Il y a Mamouna Bisso Christelle, il y a musique congolaise quoi. Donc voilà, pour s'abonner à CL News, il y a Christelle Mamou. Donc babi CL News ndé. Elle a bouche les news des stars CL News. Ba fan tout pour s'abonner à CL News. Un site namina kitoko ya maman Christelle Mamou. Bon moi ba théâtre kitoko, ba film kitoko, bon moi na ba news ou actualité ya sika quoi. Image p kitoko, ya caméraman na biso e moraza sima, le Gaulois. Nelson Bino, aujourd'hui, dans un Gianni Image, moi, on avait il y a Maroc, il fallait tout solo là sur Batou, Kofi Olomide. J'espère que Batou va qualifier Kofi na banenyo sur Mabi, Kofi Nganga, Kofi Mutakisi, Kofi Alingara Basi ya Batou, même il y a pire ya musicien nae, mais aujourd'hui dans un moto oyo aibi Kofi koleka Fali. So ina loba ke muta aibi Kofi koleka Fali c'est que aibi Kofi koleka Soleil, aibi Kofi koleka nani Modogo, aibi Kofi koleka Sam, aibi Kofi koleka Tisinan. Alors bon kama comment moto ya koyeba Kofi koleka Fali koleka Tisina koleka bango nyonso wana ba Modogo na sani na plateau to solo la sur makambo itali via Kofi Olomide parce que il a fait à peu près 11 ans avec Kofi Olomide. C'est pas facile de faire 11 ans avec quelqu'un comme moi aussi. J'ai fait 16 ans d'émission devant la télé, comme ça ko présenter émission pendant 16 ans, c'est beaucoup avec beaucoup d'expérience. Alors Nazanae na kata plateau nangai. Papa bonjour. Ouais, bonjour mon belle. Bonne santé David. Koyo kayomba amona yoki mamo ba koloba ya Kofi. D'abord ezalaka nini ko vanda pemena na Kofi osali 11 ans et pas pemena na ndako ya Kofi pe ko vanda na Kofi ko tamona Kofi ko voyager na Kofi ba poto mbale belé oké na Kofi Olomide mais koloba oyo bozwaka ndenge nini pokoma ezalaka nini à vrai lobele à monde entier. Na PC moto spectacle quadra koraman mon papa depuis le 5e siros muta mon Afrique centrale na lingare mina respecta mingi via façonna ba biso ba petit na ye donc au petit na Abdoulaye Moutire Baradjini we drago de l'animation congolaise patron spectacle mutayambo agwada mbote na yo au premier fils na yo voilà donc ali boy David Mumbele ali mona mère to mona père na bango voilà quand Mumbele aka mona mère to mona père tamse longi tamse lobeli tamse leli na biso ba na quadrate mona nko ya kankoyi mona quadra voilà wana muta respect faut ba monde peut pas passer respect vient mériter ba respect quoi. Ok, d'accord. Alors, vous comprenez bien que bana Kofi bazalaka bongo balobaka bongo bon. Ya Willy Musheni Kodamboka na bosanité place Azalina Papi Musheni Kodamboka Azolanda Papi Musheni oyebi ke leka boss azalaka boss yosko solola ndenge koleka boss ndenge asolola ka Papi Musheni. J'espère que zo sala bien place Azali Ali Bola na kati ya Dijon ezo sala bien honorable Babel na kati ya Dijon wana bazaba bureau ya Willy Musheni na lobaka ya Willy Musheni ko bwaka ezaka na problème teme ko mona moi ba difficulté zalaka Poli Gucci le ménager général na kati ya Bruxelles. Yebisa biso lelo oyo yo osana 11 ans et pas ya Kofi. Musala nini obana osala pas ya Kofi na 11 ans oyo osali na Kofi Olomide parce que oyebi kindoki ya Kofi, oyebi magie ya Kofi, oyebi bien ya Kofi, oyebi bambongo ya Kofi, oyebi bandako ya Kofi ko vana 11 ans na Kofi Olomide. Obana musala ni pas parce que bato baota la biso bato na bi asala kanini ngo pa ya Kofi Olomide aninga ya bi mais ça ba secret ya Kofi Olomide koleka fali na feri. Le soleil a 13 000 rayons, la lune a 13 000 rayons, que 13 000 fois mes ennemis se répandant. Ça c'est Abdoulaye Moutire Baradjini ouais drago de l'animation congolaise, autrement dit c'est musée. C'est musée, ça signifie quoi? S Seigneur comme Satan. T travailleur comme Teti. M musicien comme musulman. Z Zengamambo, ça veut dire décisif. Double E et les gars comme étoile. Un Jinway ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Jinway voit ce que tout le monde ne voit pas. Un Jinway oh vraiment habité Nasugatawana. Un Jinway risque sa vie pour une cause juste. Voilà, je suis un homme spirituel, je suis animateur parolier. Nasara Nzembo, Nasali écrit, Nasali son. Et Nazalaki tango tozo kena yo tango zolo ba na biso baza ba yumate ngana be ngwa baza ba yumate ba yebi tango zolo ba animate parole nino yo pesa Kofi nino yo bwaka nino yo sala.
Mumbele quadra live nanga na vane ve trop na saka nzembo crisson ba faire tout na sa banzembo belé na sina lobi yango trop wana vieux a mérité respect na bata ba faire na boki hein pour bata ba comprendre pour mutu to na référence pour ata lelo so mutake koko sa demande na accompagnement quelque part ba tout no CV au sala nini au boaka nini au sala bo son hôpital nini soit disant monganga voilà nga boka mutiri bara d'abord kongo mobimbe nimi kwa yedibi pas de pila papa la sediapsa abobanga mopau abotosa kasandwa munene bobanga mopau abotosa majaza trole ngolele chindika malembe kokomaga chindika chi dusunga arrête kaku moseribara laissez madase moseribara tobeda mabina kitoko ya kuadra koraman moseribara de maman tiers de lion ku flash accompagner benda singa lokata mo concerning na lokata doko papa na beni basere akini ba tonda tai godelo amba kitoko soke ya de kinanzela utali oyoki elenge tayebas mbele wada koroba seriba le na mobawo na misala tuna baby ba seriba kiditse bambat na luketo elenge go famos ale tayibaso mbele ale tayibaso yo tobina na tayibaso yo ale tayibaso yo na bidisena tayibaso na biloko eleka nazana no nazonga na souhaite babore leka et puis abranga beloko mongozi vonanga et puis ngam na salango les tout ça de la musique congolaise bongo le bongo baba urambo bongo le album tobaga ngana masanga trésor zinga mobala sire bengo pera batrodi banini ndiko ba patu sora ba di nord ba fabé de bito ba tutu ba banini voilà ça tobaga ba on a ordinateur na DVD et puis voilà et puis bana zebola nzema ba vialatia atamla bongam na sabana nzema bisonyo so bana zebola le tout puissant de la musique tazama sauver les guides do sari ngam na sanzembo wana banzemo de bele mona lo batrezate mais tuna ngai siko na zawapi na osala nini et qui je suis. Ok, d'accord. Alors, partout besoin de l'abisso, j'espère que vous comprenez mon que bah dans Maroc pour les moi trop que David Mombele a occupé bien du souté non occupé bien mais ils ont moi trop boulot moi ça n'a Jani tika mon koto va na moi tranquille parce que mon koto oyo na moni ko le bisabat moi belé que mon koto comment je ne sais pas bête mon koto abwe non oza biloko yo nani maréchal Mobutu na bête numéro 49 mais oyo ezabuma ba 49 te oyo zabiloko Léon Kengo adondo atikela ingai ayisinga keke mwana zwa biloko oyo ozala nango ya mbo limbisa nso bomoni naza trop chemise trop mokoto mais nakota ka fashion wana millier na ngai nazali yebisa biso lelo yo tokosola makambo itali moto kisi est-ce que lelo ovani pa ya Koffi Olomide musique na football o bato babengaka match babiloko wana nyonso kisi ezali ou bien kuna penza me pe boko plier penza nzamba sali parce que bato bana plier pour na Léopard pour Léopard a gagné pe Léopard pe azaki éliminé contre Ghana. Ah mon bel David que soit bien balami kili bozalama on a botala ba fero que soit bien vraie question ototanga ba foot otangi ba nini pe musique mon bel na lobango eza télé mon natie batala ba fero Abdoulaye Djiniwei peut-être César Loboko quoi peut-être Pato Monsenjo peut-être Ramazan Dalai Lama et puis promet alini ton Nzambe po bimba ba Nzambe wana ba chebo me Yesu bato ba bela Yesu na balle Yesu na musique Yesu na alukani. Et puis il y avait trois Jésus dans la Bible. Le vrai Christ, le vrai Jésus est Christ de Nazareth. Tu vois, Bible lobi mokota tale nzambe. D'abord nzamba bi mokota tale yokusoma soni ba mokota yakapana zo ma bopam. Tant niveau bato ba prier. C'est total en Afrique. Pays moteleki Congo na ko sambela, pays moteleki Congo na bomengo, pays moteleki Congo na passe. Mais pourquoi les gens prient beaucoup mais bazana passe? Parce que bah trois choses. Dieu c'est qui, l'église c'est quoi, la prière c'est quoi? Tu vois, mon église babi est un endroit sacré. Mes frères linga ser l'église ka parle ba bimina sacré na ye. Mais so ba saka lingé un endroit moisa sacré. Naturellement c'est fardeau na ma obstacle.
Et puis yesu nini bazobelela. Il y a des pasteurs qui portent Belzéboul. Belzéboul, c'est la région, démon, démon et délivreur démon. On a marié une nuit, on a tevakini. On a marié une nuit, talanga boy, autant de moto. Azo mon amour, le pasteur, pasteur, on peut si marié une nuit, zakatine, out au nom de Jésus. A bengani na komba yesu nini. Marié une nuit, bimi a remplacé le gomoussous. C'est-à-dire marié de nuit à se soumettre devant Belzéboul parce que c'est supérieur. Et ça le coup là, un caporal devant général. Au retour à vos ordres. Ok, tozokota siko na kativement ya profondeur ya makambo itali moto siko na kata gwa do bato ba yeba vraiment bino yebisa biso bosalela ka différence nini ezali entre d'abord to yeba nanu bosombaka ba superme ya mibali na combien ba règle ya basi bosombaka na combien ka leso ya mwana mwasi déjà lati bosombaka na combien po bosala ba masolo na bino ya butu po na ndule. Ah Mumbele David. Ah journaliste moi maele na lo bango za télé on ba faire ngone bato monde tifu ba yeba zo prendre oza na sepe na yo quand ça yaza mutu nanga to yebani depuis kala azarna kini et puis alongane Congo akoma ba Maroc ba Niger ba poto ba ne toujours arota la masaranga ndera toujours junior wendo autaimi kilba ba matanga na pesi sous mes condoléances na c'est grave mon c'est d'amour patron abiso Félix Wazir parce que ça patron que ce monene tozaki wana na dei nazo kende donc ngape na rota la mona mai na ngai buru na tala masa buru na kutio ndeto vandi mamo ya unaika na mo eloko na nga mabe oya fokar marav 4 mabe ya moto vandi to solo donc il n'a expliqué bato super mais ils ont été comment biso payant super mais ozolo ba super mais ya mibali non mais super mais ça am moto mobimba mombele donc ça dit il y a une catégorie à bateau nga le kola nga moto kola nga Abdoulaye Djini Wey drago de l'animation congolaise Petia César Loboko to imakonze mola amanda la duchesse en dehors de Luxembourg ça dit na rodete hôtel mon amoisi on a des na monganza bina rachet to die côté mo boyeba na ça ba système na tiki prudence na quelque part pour loko to ko na sete za sacré ceux qui n'ont ko ya likola table mutazi pas bomio mais ceux bamani na se ah force nous parce que mutazi jaquiller ah batmana bali bayo ka ba fero mutazi jaquiller la prudence a chango na kitunga moyo hôtel na ba c'est hôtel wana za coaché garçon de chambre les gars ba prudence mayo no batangsa on a ba verre ils a 15 000 euros. Donc super mais bana mibali neto benga ka makidi bana mibali zana 15 000 euros donc à peu près 17 000 $. 15 000 euros goutte nazolo ba bien goutte litanga ya règle là basi il y a 17 000 donc règle là bas c'est 17 000 ouais règle mais nabi litanga 17 000 et puis sous-vêtements ne basi ba mona akene tamso mobile moboya aleki ba biso po biso bato pamba ameme après moi $500 ma carte de visite benga lobby ba bo benga ba ni buru ba ke hôtel mobile on a forcé tamso sous-vêtements après bébé limbisa mona linga ka na comprendre ya whisky na tomela ndesa kina 14 sous-vêtements zo mbongo so mamususu bo sali ba faire na bine vidéo après tika na ke boire nanga tanga zio ya ba zio chance mon bimba siko Abdoulaye token to me bande ko ba olanda biso malembe nano parce que salinga malili et salinga très profond au lobby que sipe mais bana mibali basoma combien et ça combien 17 000 $. Donc sipe mais quand tu bois on a 17 000 règle ça là combien règle bana basi ba montant ka ba 17 000 bon d'accord caleçon pe et ça là ba prix wana caleçon ba bana basi donc moko yana sa 10 000 ezati mais et ça là ndenge nini ke ngana ke na ke kata petit momi mo bon hôtel après ko kata petit wana na sepeli na zwa caleçon na kenango ben convenient ezalaka nini na izu caleçon mona mwasi na hôtel na kenango mais faut zaka mutamaka mombele ndoza boye so bimi na mwasi za na 10 ans d'âge likolo na yo lakelami c'est biblique pour na bato ba yesu na ba Corée ali partout mais ceux qui peut nga na bimi na momi mo pa bimi na dio mo aleki na 10 ans d'âge et ça d'abord mon bala toujours mukolo mais ya bongo déjà au lakelami mais siko mon bala soit ça occultiste ça ba vie étudiante ah bano batanga batik on a perma mukolo na prado na yema fokar na yema benge ba malingie akabele la rebelle à carte de visite boko die pote pero na tiena yete machoka misapi karesa cho misapi apangusi na papier mushaka bwaki na kitunga wana yo monike apangusi $200 binga lutamso sisi ka okay mais tant yo pesi mukongo bimi hotel azu papier wana mai wana za bana mobimba ça dit vie na yo mobimba chance o koma malheureuse o sabo esimba ka soute
Mon momi. Ce que baba Dieu peut ndenge tinga ki prière son hôtel mobo. Ce hôtel on a coaché la spiritualité. Oh Dieu a comme impuissant. Oh ça la boy simba sauter ça boy. Et te comment? Ya onde ça makambo. Ya ka show visit. Ouais, mobile ba beton aussi mais obeta pe momi. Ya onde réuni dans monde. Vrai cop ya onde pas musa ba tebele ba la rebelle ba parler. Mutabo ya ngwaza te momi olinga momi mais Dieu pas olinga momi. Ya ba faire makambo. Donc ça dit mutako za sous-vêtement ya moi c'est fa zaka muto makambo. Tant ça spirituiste. Parce que spiritisme, dans la spiritualité, il y a des choses. Ton occultisme, la spiritualité est l'ensemble de tout. Et ça au-delà, il y a Maramutu. Nga roye langa boko konaza pongana boye nazarana ba sirène na tetarana le viata. Yango appelle na so na yo o perception différence. Mami wata azanani, sirène pe azanani. Nani susu? Maimona pe azanani. Pesa na différence ya Maimona na sirène na mami wata. Merci David Mumbele. Oh Dalai Lama vient Samindo Mazi. La force de l'invisible, ça vient visible vient en Ramazani Kiwa. Patou Moses au plein d'avenir. Monganza Mutunanga quoi. Non lelo mabe Mutunanga. Ebine to solara ne to kochaka. Ba fero na lo ba vient César le bord mobile Majirit Massasu. Ba conseil pour vion na appelle ça un conseil fort. Ah vion César le bord na habité. Bon, première ligne. Nzambe tant kelay mokili azalina ba ange babi bon nazu maman Lucifer ange Lucifer ba commissaire comme mabe iblis biso benga na kiarab iblis donc ça va yazaki engangola na lingalo ba benga azai ange aleki ba ange tout na pouvoir ya ba 99 sikoyo mukoloma vansaki parlement na lola abina bango pata lelo ba guma melanga yesu te nkola bete tout na barbala simazonga bo réunion onini o bani ya bi pata lelo ye yesu te ba nkolo ko ba ki moi sam abomaki moko abina Archange Michael, na Michel Bobo renacé. Et puis, Koka Kosimba Lucifer na maboko te parce que ça puissant. Ça puissant. Et puis, Tambazo Bunda guerre ba mipanga ne batindi ba ange muso ba fongoli porte à lola. Tambazo Bunda buru ya glissande lokolo. Ko boka so kita a gangi o to yo kakanga. Alandanga tala ba ange ba bima. Ba miso bazana mai, ba miso bazana zamba, ba miso bazana ba toilette. Au moins moi si na toilette Koko tarate bon faut na cantine na yo osali bezo okebwaki parce que na toilette ezana 12 démons bengi bango ba shetani comme mutumo bazwa hein ba shetani bazana 12 male ba kota kabasi moi ça na venger biso za na peni ta moi ça vandi venger former ba démons so ba kocho ezana basi ba comme ça mi bale impuissant à travers ba faire wana koti ya kimile ah quand tu le fais toujours propre moi j'avais ma clean au sokoli yango temanu voilà sikoyo na ba sirena uti wapi sirena za mami watati na mai to zana 3 séries pour la question na 3 séries à basi tozana sirène tozana mami wata tozana maimona parce que bango to babota mi na léviathan za sirène supérieure zo konza ba mai tout ya monde entier comme on est léviathan atoki na ba occultisme OK ba so léviathan aza ngando a monene aza ba forme tout ya muto ma aya 45 minutes na mokili et puis mutu to ba bengi sirène to mami wata madame Jacqueline baba sirène ba sirène saluter ba toilette Mutayo ba elo na toilette ba fonganga. Ça dit vrenganga te tapina makambo et puis asenga troté. Moi ilembo. Voilà. Donc les viatans na boti batwana. Parce que sirène et na bato bazana bango net ngana pesa mamponga par musique naza mala. On a besoin sirène, les balles kufo liko isonga. On a besoin kanga mutu mona kiso, on a besoin promotion mata, on a na sala ka tout. Naza muta makambo wana. Tina lo baba fero ba mystère ba otala makambo ba comprendre. Voilà. Ça dit tangu okutana so aussi sirène et là ba musicien belé bazana cité bangote bazana ya assurance hein beauté azu ya sirène apc bopo sirène abimsa monde baza tailleur azana livre mo ya ba modèle ndé ya sirène pe na robimisolo bon oponier longolinge koma boto lingo koma ngo na salo zikre mamutu okomi bota bon basi ba o craquer ba mibal ba o craquer ba kabelombo ba misupe ba komisa bango basi me ba soko lingi mwasi le sirène wa komi momi na yo ote ro linga so mwaso na mokilité mais aropeso bota aropeso tout olingi famille to die mekili ba bonga yelo passeport na ba visa ba beta na nombre ba tuana pe ba die mais arotingo pe na tentation ba momi ba olingo so linga momi obimina ya gogolier ano boma basi to bano bimana bango pe mukolo tibo ayebso na boti na komi na zemi pe na boti mwana mukolo ya kotika na mobali mwana mbule beta makasi. Ce que c'est un olingi ozana besoin d'ame fumbo ba nini buru makanisi no tout ya mo na talatal on a besoin fumbo moni fume bimina ikola mesa na palais na guyo lingi obimi ba komoli ndako voilà maimona pende mo apesa monga apesa tout
Il y a bazana batiras la beauté ba miso bazana ba contrat bango ya voix ba miso ba contrat à multiplication mbongo asa marabout to asa frappeur bala na est qu'on a besoin sirènement protéger absolument. Voilà, sirène a différence en on a trois séries à basi maimona sirène na mami wata. Mais babota mi pa mutomo leviata ba mai tu ya minene ya monde yem ta réuni yem ta konza so ngana zakana bango bango bana contrat maxi single ngana age na yo ya monde nga David Mumbele na koyemba mutute o jani na caméra jani vena nga César Lobo ba concerne ngo amanda la duchesse azelanze monese vila ikala non c'est la réaction na ye pe na plein d'avenir kala ilama et puis Ramazan différence on est amis sato olingi sirène na pesa olingi mami wata na pesa olingi maimona na pesa yo. Ils ont dépend de desir na yo. On a lina comme na bon hôtel, tout est possible dans la spiritualité, tout na ki diabolo. Et puis mututu ala ka musoni, makasa melaka mai, atambola mabele ki ses oreilles. OK. Alors ndé na ebisa ki bino ke to solo makambo eza très profond, eza très douleur, eza pe sous très pasi ndé biso to sala ba jeune garçon, ndé to kindaka nango bon bandira ndé to kinana nango esengaka marque wana. Donc et au ça la bien des sous bah tu vas comprendre makamunini tozo solo là. Alors comment na yo au vandi mwata mingi na Koffi Olomide. Alors ndenge na yo kama solo ngate ndenge na yo kama solo betama ke Koffi azana Vaudou. Bon alors Vaudou Koffi aza représentant ya Vaudou na Afrique centrale. Vaudou za kana Bénin, une fois na kena Bénin na mona Vaudou na Bénin. Na yebi bien que lelo yo to nto solo ape makamwana. Est-ce que expliquez-moi d'abord makambu etali ke oyo etali corps ezali divisé na combien de parties d'abord na bateau ba la non écran. Oh vraiment mon belle yebi babilo moya très profond l'homme a 7 corps tu vois mutazana mutamona ka mutu boy même mutazana 7 corps bref dans un exemple à corps moko mutalala ka au phasé tu vois au phasé zo lota au de quelque part mutumo la nombangu. Ah, mutumo mala no bambango badini bro surtout na pongi ça dit koro bazako la nambango ezongi briske na nzoto esal effet wana sikoyo era ba leader ya mabe ya mboko na tanga bango te ba emprisonner ka 6 corps ya mutu so ba emprisonner 6 corps David omata okita okobongate ça dit faut kutana ba mystère lokola biso na tieyo na se ya dra na tio mbabula moto na su tasbir na ngana tangelo zika na formanté yo monde to formater téléphone ba application na zonso vierge na te ba application ya sika. Est-ce que zaka solo li solo e betama ke fali poupa depuis alongwe kate latin akendaki et pas David Mosso azongisa ki vraiment fali ma vierge ndeto lobaka a formater ma fali ndeto formata ba téléphone na biso fali azongi mobimba après a télé application ya sika parce que à peu près 11 avec Koffi Olomide c'est que oyebi Koffi koleka kutu fali oyebi Koffi koleka soleil oyebi Koffi koleka même ba modogo ba sam ba titina j'espère fali ba sala ebongo akena bongo bon fali za patron munene ya groupe na ye ombele oza vie privée mutu plus que to le belanga na tanga ba komba bato te ba ni tanga komba bato ngana na expliquer monde yo yebi c'est presque moi mingi ya Koffi mais na yebi mais promesse anine mitao Koffi Olomide expectal na bengaye les tout puissants de la musique congolaise na respecta mi na linga mi na za wa te pona ko loba mabe ya vie tu vois via za na vie na ye via za charge ya makambe ya Koffi central eza compagnie monene donc na za wa pona décortiquer spiritualité et wapi nazali et puis nini na osala tu vois ba komba bato na na te oza TV na boyo ba nini buru na sa makambe na expliquer bato on nazala parce on donne à quelqu'un ce qu'on a tu vois nazo pesa public on a yebi pe on nazana ngo voyage mo sala ki Koffi atina bino na Bénin vite fait et zaki voyage mo je crois il y a 3 ou 4 jours et zaki par rapport à quoi parce que boké bozongi et comme bato musu na kata avion ba solisa batute moko solisa ki mutu li swetoboki amona kate lelo ti lelo yo amona lisu na lisu mo wote et zaki voyage nini pe eleka makamni ne eleka na voyage bokena na Bénin. Ah mon bel David vraiment yo mamo yo bango wapi bon na bossa ni maman na leki mais OK c'est mon boye OK c'est mon boye hein patron OK c'est mon boye atine bato mo mi balé na moko moko boye ba zo ba faire mo banini bru bon eleki mon bel tuna nanga ko tuna pinanga makambo affaire na autre ba faire on a ko déplacer yo boké Bénin biso to bien moi je fais déjà Maroc après Maroc Bénin à peu près 3 ou 4 fois je connais Bénin très bien nabi que Bénin ba vivaka na Vaudou
et ngam na lobi yango te monde entier bayebi ke Kofi aza représentant ya Vodou na Afrique centrale ya on surtout na bien voyage yo Kofi atindaki yo parce que tu as fait beaucoup de voyages avec Kofi Olomide boke potona e bozongi ozana voyage mo bosala ki a Bénin oui ou non Mumbele nga kenda Bénin na ndenge na ngamoko mais Bénin nde otoloba maman pe chozo na tolo lo mo lo bien Kofi aza représentant Vodou en Afrique centrale habite na bateau na habite na yoka ngote même Vénézanine Vodou na de être ba vénéré bazana sirène bazana nguma za pona succès sirène nguma za pona mbongo sirène za pona succès na temple ya Vodou ezaka ba diamant c'est ba bilo ba non ba mbongo tout ça voilà nga kenda Vodou to Bénin to ba voyage nanga na kenango ba recherche nanga personnel nguma sirène au moins te que vie à Kofi parce que succès vie à Kofi alinga toujours à top nguma ezali mbongo Kofi azalaka non parce que Kofi azanga mbongo na poche na été tu vois pas que tu parles de vie de Kofi Olomide mais na ba ndenge moko bolingi au compliqué bato ba olanda biso tandis que bato ba zolanda nga ba yebi que David asolola kana ba yumate David alingaka a découvrir au mutazana pourquoi pas toko sur la vérité que oui on m'a envoyé à Bénin et pas à Kofi Olomide et les kaki boye na avion les kaki n'est-ce pas mutatoboka eli sur na quatre avion David elon na lobano que non nana mona Kofi na ngoma baebite na mona Kofi na Kofi nga ti mona vete na singa moto ni non aza c'est cadre munene na mboko na mo ba fero wana mondo nde ba imagine pona Kofi en kisité ana kisité ponga na vente faire en kisité là na tika mona ngote OK d'accord na concert ya Bénin concert ya Fikine bobeta fara na Weranson je crois quelle année je crois je sais pas 2009 bobeta fara bozalaka makolungulu yo mutu kuto yebisa parce que Kofi aka na chaussure yo yebisi Kofi ke longola chaussure longola chaussette zwa thermos ba maman abutaka nango yo muto ya otourna Cindy 6 fois obaluka liboso Cindy après otali public yebisi Cindy continue koyemba sikotolo baka ke yo zana kisité Kofi pa na kisité oh David ozo singa su concert wana mais concert wana netoloba Ozaï na concert mais na nengo tolo bela makambo wana ezali bon te mais ngana baloka honorable Cindy le cœur na pese mote pas ezali na baloka ye ba nombre tolo bawana ezali sentiment nanga parce que jour andule 6 fois oh ngana bi ezali sentiment nanga en tant qu'animateur principal titulaire c'est rona na ba GSAC ba petit nanga ba ordinateur ba diviser ba na c'est na baloka ye ba no na papier na mouchoir nazo motiver public Pepa na baluki po après azoy ma bébé nzeme ritut après on fait quadra mata nesiko yo mais ba faire ma kolongo tolo ba yaki stratégie ya yemoko quadra koraman yemo alongo ba sapata bogile ba tepi alongo li batutu te yemo alega na TV po concert wana asinyaka OK c'est to betra bango wenge mais so mutakosi na YouTube siko na beti Fikine 2009 fara Weranson et Kofi Olomide ba mona oto za makolongul vala te bitolet ba bodia pembe na nini na tentire boye le rwanda outi 2009 to outi vage masuka botoyi ba erwana donc voilà ezali na oka musique normal mamozolo ba onanga na ebiango kolongwa epa na yo kolongwa epa Madilu parcours neza Madilu après Madilu quartier latin après maison mère kolongwa epa ya Kofi Olomide na quartier latin directement au salaire qui quitte vite fait bato ba bien que okutana na wega bosona wega après kosona wega vite fait obisa qui fait que na ke solo la intman okendaki qui quitte biso tebi qui quitte didé la course place aza na ebi que mais food aux États-Unis le bito solo qui c'est bon déjà maramto solo qui ayebi qui quitte maramni les kana qui quitte voyage non qui quitte ezaki par rapport yani bon que soit bien les rois de la forêt na pese mboto na ngai mingi na kenaki babi la charté bien ordonnée ça commence par papa bato ba landa na poto baza ba yumate bazo mona yo ke ozana makamolingo loba mais ozoko kwa koloba te loba izanini okena osani na kikwiti c'est clair question est claire et la makasité mumbele mona nyonso David mona nyonso tanza na ambition moboy tu vois d'abord Weranson na zonga 2004 tu vois na ikwiti na kena pongai père za camerounais 50 saoudien mère za congolais za bandundu mumbala to wana mboko na biso na kena tabako kunanga et considère que na wera longue brasserie moboy ba koti brasserie mo premier concept de brasserie ne betsa bango brasserie ti le lazanango ezali kuna so wana bazali David c'est le keneke ba préparer album témoignage nde bazwinga le seul et unique musicien au Weranson écoute c'est moi na ye le roi d'Afrique na linga mingi muta chaleur muta mombebele respecter na ye to vanda ba on a ça témoignage et puis na boraki te même ba produit na ngekotaki ça que même qui écoute na kenaki plus que mingi pona ma ka style spirituel ponga na diable
Navana ba mera mai, navana mamutu, Lucifer na mona boye. Diable c'est pas Lucifer. Diable est le premier fils à Lucifer. Baba confondre Satan, diable et Lucifer. Quand tu as la Google beta qui est Satan, qui est Lucifer, tu mangana jini way. Nazali passe na mona suka, na bota mana makambu. Eza makambo batikela ki ngai mais na ko tso batikela makambo esenga po bakisa makambo. Ngana bi eza na camerote spirituel mutaroyela ngana tritangote. Ata babombo na sama ngana longola yo. Po na sorana batamai. Bi ominin, tozana babi, tozana 4 êtres vivants. Ils ont battuté, ils ont 4 forces. Mabele, moto, maïna moupepe. Parce qu'on a 4 forces. Ataba kango na moupepe, on a longolo. Na rotina ba principauté de l'air, ba démon, ba tambola, ba dirija moupepe, ba longolio. Ba kango na moto, na rotina ba milimo, chaque ba démon ba tamboli 12 heures, ba honte ba tambola 13 heures. Chaque malaïka a na heure na yi. Ceux qui n'avaient pas ça canon na jeudi par exemple à 12 heures. Na reconsulter na télépathie spirituelle, na jeudi na 12 heures, ba malaïka ni ba tambola. Bazan lisa mbimba na biga no ba démonter ba yoko ba soda ba sa patrouille général na bango tamsu ya commandant set ma biga no na jeudi na ba totel ba sa patrouille na benga da be esprit na bisi bango na airtel bozo kaoui. Bon, tout à l'heure, tu qui nous a début émission à Bisso, expliquer bien que règle à moi si ils ont 17 000 dollars. Quoi encore? Bah super, mais Bisso banami bali ils ont 12 000, 13 000. Qu'on soit sous-vêtements à moi ça là, tu n'es pas là, quand on a filmé dans la chambre, momi na yo, bo si ba faire, bo bi c'est petit na kangi caleçon na yo, au kangi sous-vêtements na, bo bi ils ont 5 000, 6 000, 7 000. Ce que pour moi na moi si on a azonga qui moi si, est-ce que bon, le bien moqué. Il avait monter à Manassa 10 000. Ah bon, ah d'accord. Donc, ça dépend de la maison mystérieuse que tu as bournayo. Pour ça, bon. Ah d'accord. Mes achats, règle la base, coûte goutte à Pamba. 15 000, 17 000. Par rapport à la maison que inconvénient ni moi ça okuta na après ayebi na été yé essentiel kake yo lo bayi mobali o tete mo exemple ba patron mususu ezana ba fille mususu ba papa mususu mikolo ateka mwana mwasi misepi tata mwana mwasi abwaki apangusi kaka abwaki ngope na poubelle wana ya hotel mwasi mwana akatinga te mais apesinga $500 $300 aki yé aye ko récupérer ngo après que uzulanga papier wana bazuli objectif oui que soit bien aux gens c'est pas comprendre ba faire na pesi conseil na ba tu au monde entier. Moi si d'abord na bandeli ba faire na lobaki. Moi si nous a soko bimina mobile azana 10 ans d'âge likolo na yo. Ah mobile wana ki cité o lakelami na ceux qui wana. Parce qu'on a continué moi si ceux qui au moni mobile mon ken hôtel. Moi si aucun mobile mon hôtel bani buru même hôtel à Kabelo tam soma 500 tam so peu au-delà tam so peu moins. Mais ce que botiete aussi c'est kaka atsalo karesa tio misapi apangusa la pape mushara bwaki na kitungo hotel après solar keneto mono na lobby yeba ke tango yozo pesa mukongo aoza pape mushara wana vina yo mobimeza mai wana kande atie misapi mabota chance mamuna yo tout etikali nazo dévoiler mamuna bisote ezamakam so deuxièmement mobali aucun hôtel mona momi okati bani prudence na hôtel na kitungo hotel ce hôtel on les a coaché na ndenga spiritualité garçon de chambre reçoit prudence on a otangisa ma na verre bateka ngo super meza am po biso to bota maboy papa moka boki mai pa maman monde to botami ce super meza am ezane le côté baby ça vie à montre quoi rapport sexuel et ça peine le côté ko bongisa le ko la pas c'est transmission mobile zo transmettre moi c'est 50% mobile zo transmettre moi c'est zo transmettre 50 ce que ça na malédiction sur 100% au transmettre moi c'est 50 yepé sur azanga transmettre au 50 siko o matisaka na likolo na yo to mata likolo na kanga makolo se discipliner yebana no lekisa il y a des hommes de malheur et de bonheur, il y a des femmes de bonheur et de malheur et ça mibal baza ba kadena okutane makambe kangami et ça mibal baza libulo okutane ozindi et ça basi pe baza ba kadena et ça pe na mibal baza ba fongola okutane mamu fongami faites attention olingo yeba plus na pesa numéro maintenant to si c'est misoté plus 243 plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38 sari obengo zinga moko en personnel oyimo oyina face beta Abdoulaye Moutiribara tinda demande ngana accepter mais ça la muta bien so batino ndé mabe au diable en personne na zona ngayo yana ndenga bien olingo yeba plus benga.
Ok, d'accord. Merci partout besoin de biso. J'espère que besoin de biso partout dans le monde entier. Et ça labino bien. Et ben ça bino parce que tous en a chapitre presque ba masolé belé to solo là. Makamorobe tana ezay belé. Faut mais ça va secret. Moni bilo ko boye ça là un peu moins passé et ça là un peu moins difficile koye bayango. Donc tokosoane ba émission za presque ebelé toujours que presque na kochité na émission émission bato ba no monde entier nino webisa bango bazwa nani bazwa yo commissionnaire ya banganga bazwa yo parce que au leke pas madilu c'est un sorcier j'espère Koffi Olomide amutakisi tokoboya TV et tokoboya te to ebike azamutakisi Weranson de la Forêt azamutagwa yo pe ozotourner mais nga komona yo nga moko kotala yo na tanyo so na fandi na yo na sise mission na Junior Wendo na omona yo okantisa Koffi abebisa yo ne na comprendre na esprit ya bien na omona okantisa obeba makambo komoloba eza makambo osala ngo tellement trop zo ba règle basi okanga ba sous-vêtement ya basi opesa ba règle pa ya Koffi obebisa ba vie ya bana basi ebele siko vie ezongi retour ezongi pa na yo nino loba na bango to bongo lo mutema to benga kizamina to benga ba pasteur ba prier pour na yo ou bien lingo sambia na yo Aba pasteur muke, ngamona plus que pasteur. Oh tu sois kabijou et Christelle la Rose, ba mbote na bino, bon ba faire au monde entier. Oh Jani na image. Bon, manchoto ba wera ba Koffi ba baby sanga non. Ngala toujours engine way na bandele, engine way ne meurt jamais à cause de ce monde. Engine way voit ce que tout le monde voit pas. Engine way risque sa vie pour une cause juste. Je suis un homme spirituel, je suis Abdoulaye Mousiribara, Jiniwe, dragon de l'animation, qu'on est autrement dit ce musée. David Mumbele, ngamuta baby sanga zate, parmi les patrons qui na bango, bazana bango ma bête pour n'avoir na bango na mona kisi te mengana na kisi. Pour n'avoir bango sa kisi na musique. Au sale le côté yesu na musique azate. Oko sabiso yesu azalia wan yesu nino priaka. Bo ba journaliste. Iso ba mamu ba Christelle. To am besoin à TV. Monde pas makambo bosa makambo émission no basa nete émission yo na lo bango clairement émission tant obo ngo lelo ngana ovanda ngo na tapi na jita sibir na ngana tangi zikre bonne émission mais ça lo sonité jeune garçon et yo bogar aux amutakis to bele appelle la TV aux amutakis mais nazo odona quelqu'un ce qu'on a nazo pesa public on ngana za ngana boye na yebi kisi pe na za na kisi parce que na botama na ngo mutapesa ngaza te za mais ya don na vana ngo. Tu vois, na botamina on a ça na makambona, ozana kanini, quel que soit continue aux alibenga, plus 243 81 330 54 38 oyamanga. De première ligne, Mombele, na bandeli, bon ba leader to tangiawa, pe na lekara bango, na mona bango na guate mingana na gua. Et puis na expliquer monde na que musique eza kisi. Musique eza quatre choses. Première chose eza nini, boula bien, mélodie bien, style bien. Banzema eza sous milaïté. Tu vois, vous aimez comme 4 mois, 5 minutes, je peux 3. Deuxième chose, c'est la spiritualité. Qui ne soit pas boma mutu boma. Attends, boma mutu te rokunda soso morbo ezanga ya munde ezanga tache okunya 3 jours na mabele bimi ya bomoi. Ozotinda anima nani chef d'orchestre nani ya fabrication longo Ivrato qui a boma mutu. Yango ti. Ah contre-maître masananga na pese mbote. Non ngala tindete. Mais aza leader, aza na charge na ye. Fabin Samboka aza makam. Ibrator aza muta makam. Aza garçon de chance. Ah, yesu azate. Mam na ina ko tango tote wana masranga na ko tango trote. Mais nazolo ba na bandeli musique eza 4 choses. Tellement na foot, na mamobele musique eza 1. Style a bien, mélodie a bien, bora mukuse. Voilà, deuxième chose la spiritualité. Soko bo mamutute soso mo bo ya munde zanga tâche ba kundelo na mabele 3 jours et bimi ya bon moi na lambeli o lie misuni kwa na ngomba buku takate. Mikwa do tonga na nzunga 550 na kona kaburu ezani tombo. Ya musicien mo sala succès ba Kester ba Luambo na kundiango na tangi zikre soki kombo ne tangi e ba itanga mina mboka te do ma o bare mutu te mo sala succès on peut pour ba Christelle pour la succès be mission c'est bon pourquoi pas on a pas journaliste mais Christelle est patron patron munene azana site na ye afutaka bato pourquoi pas so bina Abdoulaye tanganga non tangango. Tu vois, et puis bah si t'es belé parce que le babinin réglemento secret spiritualité bah des fois là t'es mam na yo mumele na rolo bangote pas mutu ya mutu pe na rolo bangote tu vois et ça bongo première chose na ucholoba silwana deuxième chose spiritualité troisième chose la musique est ça promotion quatrième chose est ça relation soigner relation ça la promotion
chaque ndoki na yo mutako peso te 20 000 30 000 dollars na ye oye mainze me sur ba téléphone na bato bato ko na ba barakini mon nzemo fe beta papa pesa ki yo mbongo et puis vrai spiritualiste vrai musicien le mbongo mututi po mbongo eza makila mbongo eza mutoki so lié mbongo ata 10 fois mutu sale boulot olingi parce que ako bareyo ako lobeziyo tango ezi ma mbongo ya mutu sale boulot na ye neti nga na le ato yelinga ba millions so yebisinga kamera bo na sala ngote na tuni millions na mabi oyo et ça parce que net mita biso na saison musu na poto ba na saison musu siko muta pota benga na besoin tamobo na tuni be esprit na ngo ba ken ba katsa ba mayebele ba binanga mita o neige za trop tozela et sili c'est ça 3 jours et si ne la sali temps na roza morno na lo yengete pona tinde esprit mo boye et si mbate aussi longtemps na bisa ko 72 heures de na rozelama neige wana vide ne esprit na tindi jean tu vois d'abord batunanga avant voir abatu en tout cas na remercier Christian na bosanité toza na et pas à Frédélo quoi place toza na moni ba bureau nyo César Christian lo quoi pe azali batu nyo so baza j'espère que ozana batu yo remercier pe batu ba na no monde ati si bon et là on a na promettre le monde entier basé là bientôt Kalaté donc ba 2 semaines bon Kalaté 4 nous obim ça ngana vina nga César Loboko le grand monseigneur leader à Paris toi na nzemo to la mandat la duchesse si évidemment ba faire retourner zara mandat sur les puis borebima donc fondation mandat to yembi yango et puis bikam service na vina nga César leader à Paris na Paris leader à mort César Loboko mobala Judith Massasu et puis base la maxi single na âge na yo na bina âge a motote yo na âge na yo mutema mabeboy na âge na malara ba na âge ba momia batuka yo ba ni na âge na yo bobo rezoya titrango na âge na yo. Voilà, Borezoya, oh Christelle la rose. Voilà, Borezoya, bijou, tu sois kabani, Boreya, bani, âge na na mabinato, banga, bani, bru, Boreya. Venama Dalai Lama, Samin Domas, prêtre, fa 18 545, prêtre. La force de l'invisible, ça fait visible. Ramazan Ikiwa. Et puis, batuto mon entièrement, ça a 13 zinga. D'abord, batuto tene miso, te po bokabate. Po benganga tourna bokabina, yo tina la yo, na âge na yo, pas borayo. Et voilà, Ezaki David Mombele MC c'est Kosi Nayuda. J'espère na prometa kibino que dans un mois de temps mon Canada na renouvelé donc il y a na poche déjà moi aller retour à Maroc mon Canada est renouvelé tous sous na 3 ans donc dans un akini jusqu'à août na zonga so na zonga ezaka uniquement pour changer moi garde-robe vite fait pe ko renouveler moi ba papier mike boyebika batwana bazana moi ba chemin ya mindele. Merci l'équipe technique, merci na bino nso na biso, merci na ya Willy Musheni ko damboka lobe sala nga bien ba 22h na zali na kwita pongi mais na moni veve mabingi obwaka Willy Musheni code et puis na fikino utoloba 2009 na boka ya Willy tellement trop mesko jomo boye azana compagnie mo boye atelemela yo baka Willy trop bonine yo mangana bokeso musuba boka ngai na suki wana venanga ve na pesi numéro ko Panta David wa numéro plus 243 87 d'accord ya Willy Musheni ko damboka merci à tout on appelle na lobby et sala nga bien na butu j'espère que semaine prochaine tous en a parlé à limiter et sala nga bien websinga ki yo za mona ndako leka na parler to kutana merci na Papi Musheni merci na Léon Boma na Autriche merci na Fabien de Binto merci na Poli Gucci les menés de chez merci na Abji Naibi bato poser ba question trop même mamoupa tunanga Christelle abaki